visite à Bakit à la maison pour aller à l'autre au réseau. Bolingo et Kumi, séparation, oh l'amour. Il n'est pas bon que l'homme soit seul. Voilà pourquoi aujourd'hui je m'engage à te prendre en mariage pour ne pas vivre à coquibinage. Dans ma bouche, on se langage, ton amour et mon message. Oh. Ecclesia et salina lia samakila na jardin Getsemane sika mobali ya futa kinyongo ya makila mayero Yesu kabala kibiso Ecclesia na ye otozala ya ye ya libela tala nenge Yesu alenge la kamwasi mobali malamu Yesu mobali kitobwe. Papa boto si loko la Ecclesia Eto saka masia Yope mwasi Dosa mobalina Zala sumiza Besaka papa respect Besaka papa usidue Katina bino se Yesu Toaza malamu Abesinga libala Zabisi ya libala ye Okango linga na selipa Oh ya weyatani Amoni pe alobi Ezali malamu tozala pe yomoko Apese yo pongi Pongi monene Asali opera jabi misinga katina yo Mibalete yo Misatote yo Moko ase moko samba lombo laki